c'est toi l'alpha et l'oméga. Merci Emmanuel pour ta présence au milieu de nous. C'est toi la parole. La Bible dit au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et cette parole s'est fait chair. Ce matin, nous sommes venus au devant de toi, Seigneur. Toi seul, tu connais le pourquoi de notre présence à ces lieux. Et je sais que, oh, le Saint d'Israël, ce n'est pas par hasard que tu nous as convoqués. Ce n'est pas pour rien que tu nous as appelés dans ta maison. C'est parce que tu as un plan pour tout et chacun de nous. C'est parce que tu as des choses pour tout et chacun de nous. Parce que ce temps que nous traversons, Seigneur, c'est le temps de gloire. C'est le temps de ta visitation. Partout, Seigneur Jésus, laisse que, Seigneur, ce moment te soit bénéfique. Bénis mon frère, bénis ma sœur, présent en ces lieux. Seigneur, nous voici à ta disposition. Même moi qui suis mis debout, Seigneur, je ne suis rien. Lève-toi, parle à ton peuple. Lève-toi, communique le pensée que tu as à Hosanna. Nous voici ce matin, Seigneur. C'est pour cela, ô le roi des rois. Nous t'élevons, nous te bénissons dans le nom puissant de Jésus-Christ à Nazareth. Nous te bénissons, ô le Saint d'Israël. To betelio maboko nzambe na bomoi. To pambolio mokonzi na bakonzi. To lobiete lokumu kebo machanjoli. Ezonge paina yo. Na kombo na Yesu to mondeli to lobi. Amen. Est-ce qu'on peut mettre la nzambe maboko songi songi? Est-ce que mutumoko akoki kobetela nzambe maboko ya gloire? Est-ce que mutumoko akoki kopambola nzambe na maboko esengeli mpo na nzambe? Est-ce que mutumoko akoki koaklame mpo na oyo azali likolo na nyonso? Est-ce que mutumoko akoki koaklame mpo na oyo azali na dernier mot mpo na ntina na vi na yo na ngai? Qu'il soit loué, akumisama na tongo na lelo. Nzambe apambola yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Amen. Amen. Oui, na zongisi matonje pa ya Nzambe mokeli likolo na se. Zambo ya salete mokolo na lelo tozala comptabiliser parmi ba vivants. Tika ete lokumu, kembo, adoration, louange et bakozonge pa na ye. Amen. Na pesi Nzambe merci pambate. Asalinga ingolu ete na tongo na lelo na eba kotelema liboso na libota na Nzambe. Na pesi merci na lisanga ya bampaka pona tina ya kopesa ngai petango enfin que nazala instrument oyo nkolo akosalela pona kolobela mutu moko. Amen. Amen. Oui, nazana esengo makasi na yebite yo. Batu nyonso bazo le kaliboso awa soki atali na assemblée na ebite soki bazo remarquer to ba remarquer loko moko loko langai. Ce qui est vrai, nous tozana tango ya nkembo na Nzambe. Parce que ndenge nazomona bino nazomona solo ke boza oyo bozala kilobite. Amen, amen. Nazomona basi bazongenga mibali ya kitoko. Je me demande Seigneur c'est quoi? Mais je comprends seulement que ezat ngolu na Nzambe. Eza bolingo na Nzambe, eza empreinte ya Nzambe na vie ya mutu moko. Amen. Nzambe zalokumu. Na tongo na lelo nazana message pour na mutu moko. Le dimanche passé, Nzambe yebisaki yona ngai ke abongwani te. Alobiete azali lolenge moko. Lobi lelo pe libela na libela. Amen. Et Nzambe wana abongwani te bien aimé. Na lingina biso na tongo na lelo pona yo pe jamais Nzambe akoki kobongwana. Pona tina na yo na ngai Nzambe jamais akoki kobongwana. Est-ce que mutu moko azana confiance na makambo tozoloba? Nzambe akobongwana kate parce que nature na ye esalema ke abongwana te. C'est pour cela azali le même. Lobi lelo pe libela na libela. Nzambe wana salete mokolo na lelo yo na ngai to se retrouver na ndako na ye. Or na ndako na ye nde ezali esika oyo ye akokota contact akosolola nanga na yo. Akopesa biso ba instruction na ye.
akopesa biso oyo ezali volonté na ye enfin que tobika mabungisi ya kitoko ya malamu oyo aza na yango pona tina na ngai na ye. Amen. Nzambe abongwani te mon frère, Nzambe abongwani te ma sœur. Et lokola Nzambe na abongwani te, asala makambo ya minene pe makambo ya malamu ya kitoko na mikolo eleki. O eleki esali nini? Esi eleki. Lelo nde ezali ya ngai na yo. Lobi toyebi te. Na lingi na bisa mutu moko na tongo na lelo. Lobi eleki Nzambe azalaki. Lelo Nzambe azali. Meme o nano tokoti te eza na contrôle ya Nzambe. Yango toza na intérêt nyonso ya koluka kozala toujours kolesere na Nzambe wana. Alléluia. Parce que lobi déjà c'est eleki. Lobi peut-être tokoki kosala ba erreur. Lobi peut-être tozala ki ba ignora. Mais aujourd'hui lelo asaleli yonga na yongolu toyeba ye. Asali yonanga ngolu ete tobenga mabana na ye. Et na lolenge ya koyeba ye, na lolenge ya kokangama na ye, po yenge aza na contrôle ya makambo nyonso. Lobi na yo, lobi na ngai ekozala lobi ya esengo, lobi ya matatoli, lobi ya kongenga, lobi ya kobonga, lobi ya komata, lobi ya kokende liboso, pamba te ye azali Nzambe. La ingine bisa mutu moko na tongo na lelo, yo za mwana Nzambe. Oyo ekokoma na vi na yo, eza mabongisi oyo papa na yo, tata na yo abongisi po na tina na yo. Alléluia. Sans plus tarder, na lingete ensemble tozwa mokanda ya Job chapitre 22 zela moke ya tukumi bale na moko kino tukumi bale na mi bale. Job chapitre 22 le verset 21 à 22. Motangi akotangela biso yango na lombanga. Job chapitre 22 verset 21 qui non 22. Nous lisons Job, le 22e chapitre, 21 à 22. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Attache-toi donc à Dieu et tu auras la paix. Tu jouiras ainsi du bonheur. Reçois de sa bouche l'instruction et mets dans ton cœur ses paroles. Amen. Est-ce que tokoki kobetela liloba na Nzambe maboko? Amen. Nazo senga na mutu nyonso makanisi na yeza wate na bolingo na Nzambe tike toko takatele sika oyo. Oyebi oyo azali na dernier mot pona tina na vi na yo eza tata mwasi na yo te. Mutu moko te azana liloba ya suka pona tina na vi na yo. Me oyo azali na liloba ya suka peso ki alobi ekokokisa eza kaka Nzambe. E yango na tongo na lelo a convoqué yo na ngai. Peut-être koki kolba nga depuis kala nazaki déjà na rendez-vous programme na nga dimanche na yebaki ke na koya tika na biso bien de na tongo na lelo le dimanche comme ça mutu nyonso akoki koya mutu nyonso akoki koya na ye problème ezate mokoya wa pamba te soki Nzambe abengisi yo te. C'est pour dire que na tongo na lelo ozali invité spécial en Nzambe. Nzambe ala musi yo pamba te po ba mingi bazaki pe na posa koya me balali pungi ba mususu na ngonga oyo bamiko kite bazali kruwe na bambeto bamususu mituka ya urgence zwi bango ambulance ekotika bango na basade d'urgence. Me yo na ngai soki Nzambe abatela kiyo soki Nzambe abateli ngai eza pour que ayebisa yo nini oyo abongisi pona tina na yo. Amen. Toti kotanga mokanda ya Job chapitre 22 zela moke ya tukumi bale na moko kino tukumi bale na mibale. Oyo ezali lisolo ya mutu moko oyo ayebanaki na kombo ya Job. Job azalaki nani? Job azali muto Bible eza ko témoigner que muto ya lingaki Nzambe. Moto yo alulaki Nzambe. Moto yo azalaki moninga ya Nzambe na lolenge na ye ya kotambola. Muto yo azalaki intègre vis-à-vis na Nzambe. Mais ekomaki na tango moko bien que azalaki intègre pa na Nzambe, mais mon mekano eyaki na vi na ye. Ba problème eyaki epai na ye. Épreuve ekotaki na vi ya Job. Tango épreuve bandi makambo kilikili oyo yo nanga toyebi. Tango ezali muke moye to banda ko raconter yo makambo ekomelaki ye
et qu'on risque de passer journée mobimba awa. Mais natango muke Bible lobiete afandi boy sangoye. Kuna bibwele zalaki ekufi. Mutu anaza kopesa message asilisi nano kaka abandi kobima mususu akoti. Donc Job azwa ki succession ya ba message nyonso ba message eza ya malamu te. Yo nanga tokolobeza ki ba message ya malheur o ekomela ki Job. Mais mutu wana Job malgré oyo nyonso elandi ye. Alobi eloko moko très important. Alobi na likambo oyo ekomeli ngai. Na mitungisi problème o nyonso envahir vi na ngai. Makambo nyonso oyo, donc Job azalaki englouti. Donc ba problème biye. Mais na nyonso na alobi nini? Pona ngai na kokimela Nzambe. Pona ngai bobele pai na Nzambe nde na koloba makambo na ngai. Nzambe nde na ko exposer ye ba problème na ngai. Nzambe nde na ko expliquer ba problème na ngai. Sikoyo mutu oyo mal ba problème nyonso ekomi à tel point que même ba le plus proche na ye, ba intime na ye, ba mon ami na ye, ba tali ba lobi atato lo bate penza ya solo ndeko oyo azalaki na Nzambe vraiment po mutu ya tambola kana Nzambe makambo aboye jamais koki komela ye. Pona bana na Israël muyuda nyonso ayebi ete malheur nyonso esengeli toujours ezala na origine, esengeli ezala na source na yango. Batali Job balobi Job yo zolo baloba wana osali eloko te, mais oyo ekomeli yo nano totikala komona makambo aboye te. Niveau ya désobéissance na yo, niveau ya vie ya masumu oyo biki biso tozaki na biso ba ignorant tobandaki kotambola na yo tozomona ke no moto akobanga Nzambe. Job Zokande Nzambe sikoyo abimisio na poasa. Nzambe atalisi na miso batu nyonso ke yo ozalaka na yete. Les amis de baninga Job babandi kotuka. Babandi koloba tel point comme na niveau moko awa Eliphaz azo pesa ye conseil pour que même Job na raison afin que Job a tout bela a réparer na Nzambe. Alobi ndeko tika motema ekenze incrédulité. Longola motema libanga okukufa pamba eza pete ndima kaka ke okweyaki osalaki makambo biso toyebaki te bongisa na Nzambe. Soko ko bongisa na Nzambe nde sikoyo okozwa kimia. Soko bongisi na Nzambe nde sima na yango okojuir na bonheur pona nini? Parce que kimia na bonheur eza na maboko ya mutu te, ezalaka na maboko ya Nzambe na bomo. Likambo lenanga likambo ya camarade ya Job azo tindika Job enfin que a réparer na Nzambe. Mena tongo na lelo tozolobela pona tina ya attachement à Dieu. Attache-toi à Dieu. Kangama na Nzambe. Na tongo na lelo Nzambe aye uniquement pona kolobela batomi balete, pona kolobela voisin na yote, mais pona kolobela ngai na yo. Ete ngonga ebele mi bien-aimé. Yo bandaki tantôt plutôt Nzambe posa na ye. Ezali ete mwana nyonso ya ozana azala na confiance, azala na assurance, pe azala dévoué, ami pesa ya solo ya kokangama na Nzambe. Pona sima na kokangama na Nzambe, nde sikoyo kozwa kimia. Pona kokangama na Nzambe, nde okojuir na bonheur o ezali na maboko na Nzambe. Alléluia. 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 Est-ce que mutu moko okiko pambola Nzambe na maboko? Bien-aimé, na marche chrétienne, na vie chrétienne, okoki jamais ko envier biloko eza na maboko ya Nzambe, mais on se détacher na Nzambe wana pour ko bénéficier na yo Nzambe azana yango, c'est pratiquement impossible. Ko kangama na Nzambe ezali ya motuya na marche chrétienne. Marche chrétienne ezalaka vie communautaire, ezalaka vie individuelle ya mutu na Nzambe. Kokangama Nzambe ezali kambo ya mutu oya comprendre que ngai sans Nzambe nazali zéro. Lokola papa lobaki semelo tukoleka kuna lobiete Nzambe azana posa bato bazaka na batute. Nzambe azaka na besoin ya mutu oyo ni à gauche ni à droite liboso na sima azane na mutu a sécurité. Et c'est batu ya ndenge wana
nde Nzambe amikumisaka epai na bango. E bato ya motindo wana eza bato oyo bayebi tina, bayebi motuya ya kozala na Nzambe. Alléluia. Kozala na Nzambe kosala ete quel que soit ba épreuve oyo ezokomela yo, quel que soit situation nyonso ekokuta yo, oza na assurance, oza na sécurité. Pamba te Nzambe oyo oza na ye, ye nde azali maître ya temps pe ya circonstance. Les circonstances ekoki ko changer, pourquoi? Parce que Nzambe aza na yo. Temps ekoki ko changer, pourquoi? Parce que secret ezali te yo ozali na Nzambe. Alléluia. Alléluia. Kokangama na Nzambe elingi koloba nini na monoko musu? Elingi koloba nini? Kokangama na Nzambe ezali moto oyo azwi mokano ya kolanda liloba na Nzambe. Okoloba Nzambe bo, Nzambe ngo zoloba tokangama na ye, tokomona ye wapi? Nzambe ngo zoloba tokangama na ye azalaka wapi? Nzambe azali liloba na ye. Nzambe nde liloba. Yango Bible zoloba ete na ebandele ezalaki liloba. Liloba ezalaki na Nzambe, pe liloba yango nde misalaki nzoto. Liloba ezali moto mosusu te, liloba ezali nde Yesu Masiya. Ozali awa, olobi topesa Yesu bomoi na yo. Olobi ozali awa, opesa Yesu Kristo bomoi na yo. Mais liloba na Nzambe, est-ce que ezali na esika na bomoi na yo? Est-ce que liloba na Nzambe ezali na esika na motema na ngai? Lokola moto moko, lokola na mokanda malashi, bato bazotu na tango Nzambe abi bozo ibanga, bato balabi oh yo Nzambe moto okiko iba abi oui bozo ibangai. Bosiko bato tuni bokozala na Nzambe, kokangama na Nzambe ngolo bani, kokangama na Nzambe ezali kokangama na liloba na Nzambe. Ezali kolanda li oyo liloba na Nzambe ezolobela yo na ngai. Ozana na dingina yebisa yo. Biso nyonso awa mutu moko te ayaki ndenge tozali awa. Quel que soit oyo ezali empreinte ya Nzambe ezomonana na bomoi na yo. Le fait seulement que okotaka awa bilembo ya Nzambe na bomoi ezotalisama na bomoi na yo. Mais nyonso wana Nzambe aza ko interpeller kaka yo ete bien-aimé, mon frère, mon fils, ma fille, yaka olingi réussir, olingi obonga, olingi okende liboso, secret za mibale te, ngai nazala associé na yo. Kokangama na Nzambe ezali kozwa liloba na Nzambe oyo batiaka biso butu pe lokola moi kati na esika oyo otie yango na misala. Ndeko moko atémoignaki lobi samedi a exhorter lobi non na biki bikamwa kati na esika oyo nakomi awa nanu même pas na sali ata un mois. Mais le dimanche passé nazalaki vraiment après qu'il te nzoto moyete. Esengaki même na se retrouver na hôpital. Mais nazutiaki kondima na ngai na maloba nyonso oyo papa atiaki awa elelo nazali restaurer nazana makasi baminganga ata lomea na nga bazwi yango te. Moi je me dis ambo c'est que na esika oyo Nzambe azali, na esika oyo Nzambe azali. Nzambe aza nani? Nzambe azali liloba na ye oyo azali kolobela yo na ngai. Bato ebele yokana biso bien-aimé, pona kokangama na Nzambe il y a toujours un prix à payer. Ezana motu yo esengeli ofuta. Kofuta ezali nini? Esengeli liboso. Yo yozwi décision ya kokangama na Nzambe. Esengeli nanu? Okabwana. Kokabwana moko esengeli Salem. Ebele tozo ya epai na Nzambe. Mais makambo ya liboso ya kala. Nzambe aza mosantu. Nzambe azali bule. Nzambe azali mosantu. Et Nzambe wana akoki jamais komisangisa na mutu mususu soki ezali kaka na liloba na ye te. Amen. Yango mukoleleka ba biso ete azalaka toujours sima liloba na ye pona kosala nini? Pona kokokesi. Et yende alobi ete na tango ezali tango ya rétablissement, tango ya consolidation. Job
nde okangami. Alléluia. Okangami na nani? Awa Eliab azob nani? Eliphaz azob sazobi. Attache-toi à Dieu. Wana nde sika oyo kobika na kimia. Sika na bisayo. Mutu nyonso ya kangama na nzambe. Quel que soit ba épreuve koya, quel que soit mimekano koya, suka na yango ezali ete okobima molongi. Pamba te oyo okangami na ye aza mutu te, azali nzambe. Azali nzambe. Bible lobi Job atikalaki intègre. Job atikalaki attaché epai ya nzambe na ye. Malgré que batu bayaki, même mwasi na ye ayebisi ye papa o souffrir pe mingi, o nyokwami pe mingi. Est-ce que omoni te? Au lieu que on continue konyokwama, bebisa kaka na nzambe. Comme ça aboma yo opema na kimia. Atali ya ebisi ozoloba lokola moto na bolema, okoloba lokola bolole. Nzambe oyo abikisi biso makambo ebele ya malamu. Kaka pona tina ya épreuve oyo ngai na wanga na ye. Bien-aimé, kokangamana nzambe efutaka toujours. Kokangamana nzambe eyaka toujours na intervention ya nzambe. Bato bakoki koloba pona yo lelo. Il arrive ekoki kokoma pe lelo ozali ko traverser situation ya Job. Ekoki kozala pe na minute oyo makambo ozali ko vivre ezali épreuve à tel point que bato bakomi koloba yepe citoyen biye awa nde amona kalokola moto asambelaka. Est-ce que aza Christ? Problème ezate. Bato bamona kalibanda, bato bakoki ko juger, mais le véritable juge oya yebi kati na yo, oya yebi kati na ngai eza moto te ezali nzambe na bomo. Et le fait que okotika la attaché, le fait que okotika la attentive et pas une nzambe bien-aimé, nzambe wana abongwani te. Azali le même lobi lelo pe libela na libela. Kokangamana nzambe ezali kokangamana liloba na nzambe. Oyo bazote ya biso butuna mo ikati resika oyo. Oyo bazali ko exhorter yo nanga butuna mo ikati resika oyo. Eza pona bolamu na yo nanga. Liloba na nzambe tango eza kobima ezalaka te pona moto azali pembeni. Banda lelo zwa mokano ke soki liloba na nzambe eza kote yama ezali pour que ngai nabika nkembo na nzambe. Ngai nabika plan kitoko oyo nzambe atandi to abongisi to akani pona tina na ngai. Oza témoignage oyo nzambe aza ko préparer pona tina ya kotalisa na libota na yo oyo balobaka ke famille oyo muto akobongaka te tika na yebisa yo soki ya solo kokangamana nzambe yonde okozala témoignage yonde nzambe akotia yo lokola panneau publicitaire enfin ke kati na libota na yo oyo bato bayebaka nzambe te bakolanda nzambe na yo. Alléluia. Alléluia. Kokangamana nzambe ezali kokangamana liloba na ye. Yango tina Job malgré batindika qui est à Wangan, malgré batindika qui est azolo beloko moko très important, atikalaki fidèle vis-à-vis na nzambe na ye. Job ayebaki secret ya attachement na nzambe. Job ayebaki nini oyo akozua, nini oyo kokomela ye soki akotikala ya kokangamana nzambe. Job eloko na mibale, Job alongwaki te. Job atikalaki kotia liloba na nzambe toujours na misala. Na kokangamana nzambe ya liboso esengeli oyeba oyo azoloba na ngai. Oyo nga nazotambola ya azali nzambe. Yende liloba. Mais loko ya mibale Job atikalaki nango atikalaki kotia liloba na nzambe na musala. Kokangamana nzambe ezali kolandana na commettre la parole de Dieu en pratique. Ba Christ ebele bana nzambe ebele bazozwa ndakisa oyo te. Bana nzambe ebele bayakawa. Amen, alléluia. Aujourd'hui c'était fantastique et cocastique. Aujourd'hui le Seigneur a parlé. Papa lelo zalaki likolo. Mais soki abimi aho. Vinaye oyo ezalaki ozela libanda yango nde a continuer. Mais cet homme de Job, Bible lobi azalaki intègre. Akobaki na intégrité na ye, même na isiko ya bandaki kobik. Même na libanda, vi na ye, etamboli na ye,
Job azalaki moto oyo lokola kangama ki na nzambe azalaki mosaleli na liloba moto oyo azali ko pratiquer liloba na nzambe. Bien aimé tika na biso na tongo na lelo oyo nyonso azwi mokano ya kokangama na nzambe ya kotia liloba na nzambe na musala na yebiso ete ozali moto oyo ko regretter te mais ozali moto oyo okokamwisa. Ozali moto oyo okozala instrument ya miracle. Ozali moto oyo bato bakotala yo bakolobe ezali ye to ezali ye te pamba te oyo nyonso akangama na nzambe oyo nyonso atiaka liloba na nzambe na mosala nzambe abwakaka ye te nzambe atikaka ye te nzambe amitalisaka na bomo ya mutu wana. Alléluia. Okolanda bien Bible zoloba ke Job malgré ba situation nyonso wana atikalaki attaché na nzambe na ye. Mais mutu ebanda kopesa ko sala bien te zongela nzambe kangama na nzambe pona tino ozwa kimia. Est-ce que Job azwa kimia te? Bien aimé, après ba épreuve, après situation nyonso akonetra ki, est-ce que Job azwa kimia te? Azwa kimia. Est-ce que Job azalaki restauré te? Azalaki restauré. Est-ce que Job agisaki na bonheur te? Agisaki na bonheur. Pourquoi okotala mutu oyo alekaki na ba épreuve mais le fait est que atikalaki fidèle ayebaki ke nzambe oyo soki akoboma aboma ngai. Bwana na kanisi grand-père Jacob malgré ba coup ba beti bankuba alobi buka na yo sala nyoso kosala mendeli kamba kotika yo na kotika te kino kosala nini okopambola ngai soki okobuka sala nini buka na yo. Bien aimé tokomi na tango oyo mutu nyonso ayeba pourquoi ngai nazolanda nzambe tika na bisa yo makambo ya malamu oyo za na yango besoin na programme ya gouvernement ezali mais kokomela yo kan tango yo kozala attaché na nzambe tika na bisa yo na domaine nyonso ya vie na yo lipamboli ezali kote pai na nzambe. Mais pour que se matérialiser yo na ngai to sala nini tokangama na nzambe. Bible lobi Job atikalaki intègre. Job atikalaki attaché epai na nzambe na ye. Est-ce que yo na ngai motuna esika nini nzambe aza na yango na bomoi na yo? Est-ce que nzambe soki akotala bato bakangami na ye yo zali comptabiliser? Bible lobi Job malgré ba épreuve Job n'a pas quitté abima quitté na environnement na ye. Cela veut dire quoi? Soki oke na mokanda ya Hébreu chapitre 10 le verset 25 Thomas Paul azopesa biso conseil alobi ete totika biyamba na biso te lokola yango ezali bizaleli ya bato mosusu. N'abandonnez pas vos assemblées, c'est aussi la parole de Dieu. Toi qui abandonnes, toi qui ne trouves pas ton intérêt dans les choses de Dieu, tu es malheureux. S'attacher à Dieu, ezali pe kokangamana o ezali musala yanza. Makanisi na yo, vi na yo. Même tango zola lozo kanisa, est-ce que frère nangai, sœur nangai, kokanisa malamu pe pona bien-aimé na yo. Bible lobi nzambe tokomona ye te, mais nzambe tokomona ye wa au travers nos frères et sœurs. Bangonde bato oyo nzambe atie biso na bango tozala esika moko. Attachement ya nzambe ezali kopesa nzambe esika na ye, kopesa nzambe important, komitia na service ya nzambe, kopesa nzambe première place na vie na biso. Alléluia. Nalingi totanga na mokanda ya Jacques chapitre 1. Jacques chapitre 1, motangi s'il vous plaît, tangela biso yango. Jacques chapitre 1, 22e verset, kino 25e. Jacques, le premier chapitre, 22 à 25, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Tu vois que la foi agissait avec ses œuvres, et que par les œuvres, la foi fut rendue parfaite. Jacques 1, verset 22. Jacques 1, 22 à 25. Je lis au nom de Jésus. Amen. Mettez en pratique la parole Tiana misala liloba. et ne vous bornez pas à l'écouter. Bosuka kaka te na koyoka.
en vous trompant vous-même par de faux raisonnements. nakomi kosabino moko na makanisi ya lokuta. Car si quelqu'un écoute la parole Po soki moto akoyoka liloba et ne la met pas en pratique, pe atie yango na misala te, il est semblable à un homme azali akokani na moto oyo qui regarde dans un miroir son visage naturel oyo ake na talatala atali elongi na ye, et qui, après s'être regardé, me nsima na komitala s'en va akei et oublie aussitôt quel il était. abosani mbala moko elilingi na ye auti kotala, abosani mbala moko oyo auti komimona. Mais celui qui aura plongé le regard dans la loi parfaite, Kasi moto oyo akotia miso na ye, moto oyo akotanga mobeko oyo esengeli, la loi de la liberté, mobeko oyo esomisaka, mobeko oyo epesaka liberté, et qui aura persévéré, oyo akoumela, akokangama, n'étant pas un auditeur oublieux, ye azali moyoki oyo abosanaka te to abosani, mais se mettant à l'œuvre, me ezali moto oyo amitie na mosala, celui-là sera heureux dans son activité. o wana akozala nani ere na ba activité na ye. Liloba na Nzambe tobeteli yango maboko, liloba na Nzambe tobeteli yango maboko. Yango tina bien aimé nalingi kobenda bokebi na yo. Motuya ya koyoka liloba na Nzambe akokangama na Nzambe, toli bapesi biso ngai na yo alobi ete tosuka kaka na koyoka te. Boni tosi toyoki Nzambe kolobela biso kate lesika oyo. Boni Nzambe asili ko interpeller biso ete tozwa mosala na ye na bokebi to limemia nyonso. Ba ancien, ba mama, ba papa, bilenge, liloba na Nzambe eloba mipona tina na biso. Nzambe salobeli biso azokoba koloba menangonga oyo ya gloire na ye, na ngonga oyo posa ya Nzambe aye kolobela ngai na yo ozali tosuka kaka na koyoka te. Likolo na koyoka totia yango na misala, kotia na mosala nde kosala ete yo na ngai kimia oyo tozangi tozwa, bomengo tozana yango posa tozwa, kobota oyo tozana yango bosenga ekosalema, pamba te Nzambe abongwani te, aza lolenge moko lobi lelo pe libela na libela. Epai na oyo nyonso akozwa décision lelo ya kotia liloba na Nzambe na mosala. Nzambe akomikumisa na bomoi na ye, Nzambe akomitalisa na bomoi na ye. Nalingi totanga mokanda moko wana peut-être nde esika tokosukela. Job azalaki toujours na esika oyo épreuve ekutaki ye. Job akimaki te. Des fois ba ebele awa, même pour que aya na église ayebi déjà que o kenanga ebebi yoka raison mutu azopesa po akabonaka na Nzambe no mikolo na okende te na konzi soki na ke kuna bakoloba te no na beteli. On dirait mutu ya koloba obeteli nde mutu abengaka yo, ye nde aza na vi na yo lokuta ezala na betela na kobetela po na Nzambe, ezala ke na koma salite na kokoma salite po na Nzambe, ezala ke na kozanga na zangi po na Nzambe. Na yebi le fait que na kokangama na Nzambe wana, qu'il plaît qu'il neige, Nzambe wana ako se souvenir na ngai. Hébreux chapitre 10, le 25 verset. Otanga ki yango te motangi. Tanga na nango s'il vous plaît. Hébreux 10, le verset 25. Hébreux 10, le 25e verset, nous lisons au nom de Jésus. Amen. N'abandonnons pas notre assemblée, comme c'est la coutume de quelques-uns. Okoko bandela. N'abandonnons pas notre assemblée, Totikate biyamba na biso, comme c'est la coutume de quelques-uns. lokola yango ezali bizaleli to bizalela ya ba mosusu. Mais exhortons-nous réciproquement, Na tongo na lelo na ye pona kolendisa yo elongo na molimo mosantu. Tous exhorter mutuellement, tous exhorter moko na mosusu. Continuez. et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour. Amen. Est-ce que vous pouvez la liloba na Nzambe maboko? Teme na biso ya tongo na lelo ezali s'attacher à Dieu, kokangama na Nzambe. Okoki koloba ko ngai na kangama na Nzambe. Est-ce que na vie na yo na mayozo sala
nzambe aza na intérêt na kati na yango. Mutu oyo Job, malgré ba épreuve, malgré persécution nyonso komelaki ye, nayoki te Job ademénageaki. Abi lokola soni ekangi ngai awa, humiliation nazwi, nakende na mboka mopaya. Job atikalaki intègre na esika oyo ayebaki ete kaka na esika oyo nga na kiti nde esika nzambe alingi amona ngai. Bien-aimé, na attachement na nzambe ezali koyeba esika nini nzambe alingi amona yo, esika nini nzambe aza na posa na yo. Na ndako ya nzambe omoni lokola tofandi awa toza na kati ya restaurant ya Seigneur, aza koservir biso mutu na mutu azozwa part na ye. Beaucoup ebele awa bazali na malnutrition ya molimo, ebele okomona ye monene libanda oyebi teke na kati aza na malnutrition. Pourquoi? Na ndako ya nzambe ye ayaka par rendez-vous, ayaka par circonstance. Ye pona koya na église alingi ayeba nini eza kuna babi séminaire wana koya. Mais biso te toyebi secret ya nzambe. Omoni ndeko junior a témoigné awati wana eza ba résultat ya culte matinal. Okati ponga bi malgré pongi na kokende tokomi na tango oyo nzambe afungoli lole eza polele depuis ya nzambe eza polele pona tina ba oyo bazali attaché na ye. Est-ce kokoki komituna ngai est-ce que nakangami na nzambe? Kokangama na nzambe ezali priorité ya vie na yo, ezala oyo nzambe aza na yango posa. Paul aza koexhorter biso na Hébreu alobi totika mayangani te, totika ba rencontre te, totika assemblée na nkolo te, lokola wana ezali habitude ya bamosusu. Nzambe asunga ngai oyebi ntango natangi passage nazomituna loba kaka ke po enlèvement ekosalema mutu nyonso akoyeba. Bato mosusu balingaki bazala surpris aye awa boye akuti tosi tokenda, akuti tosi tokenda nde bazobisa bona abi bapolisier te po bapolisier na biso mpe bakokende soki bapesa Yesu Kristo bomoi na bango. Bo baoyo bakotikala bo bamécanicien peut-être bo bavoisin nde bakobisa boyokosala bi boza na retard, bato wana bozoluka bango bamata deja kala. Pourquoi? Yo importance na yo, attachement na yo na nzambe yo nde oyebi, mais attachement na nzambe emonanaka na engagement na yo. Ndako ya nzambe ezali ya nzambe, cela veut dire quoi? Moi, mon intérêt c'est dans la maison de Dieu. Soki moto lokola David mokonzi kumu ake koloba biete nazalaka na esengo, nazalaka na motema nange tondisamaka na esengo tango bakoyebisa ngai nakende na ndako ya nzambe. Oyo tango kendaka na ndako ya nzambe tozalaka wapi? Alléluia. Tango kendaka na ndako ya nzambe te yo zalaka nanu wapi? To mituna nanu motuna wana ayebi novela se ndenge banda te ndenge kosuka. C'est le passage de la Bible ya kanga eza Matthieu 7:7 mais par première partie. Demandez il vous sera donné, souka sika ya kanga. Cherchez wana ya yebite, frappez wana ya yebite, ya suki kaka na nini, demandez il vous sera donné. Soko équipé ango bien, yeba ki intérêt na eza na si. Na tongo na lelo bien aimé, na yepona sekisa yote. Soki ya solo kote lema, okozwa résolution ya ko s'attacher na nzambe. Bato bakoki koseka yo problème ezate baza bato. Mais nzambe fin de fin mokilie mataye kita baloba te les mêmes personnes babandaki koloba mabe bakosuka ko changer maloba na bango, bakosuka kobongola maloba na bango pamba te ba oyo nyonso bakangama na nzambe. Nzambe ayaka toujours pona tina na kofuta bango. Il est le même Dieu, il n'a pas changé. Yende Bible zoloba azali lolenge moko lobi lelo pe libela na libela. Soki sobe oyo alekaki ba moment difficile, nzambe akomaki na niveau ya ko restaurer ye, ya ko rétablir ye, akombe plus fort que réveil na ngai. Soki tozi ba problème à Job, na ba problème na to tie na balance, ya nani ko peser. Or nzambe wana ndalo biete ane oyo ezali ane ya rétablissement.
Cela veut dire na année oyo ba nyonso bakotika la taje na nzambe. Bokoyoki samasoni te. Na lobi okoyoki samasoni te. Bato ba mwa kisayo likambo ezate. Bato ba mwa kayo problème ezate. Malamu yo bwa kangai. Malamu yo bo ya ngai. Me oya kela ngai. Yende za na catalogue ya vie na ngai. Yende za na plan ya vie na ngai. Oyo ezalaki impossible. Epai na ye ezali possible. Tikete nzambe na lola apambola biso. Nous acclamons très très bien, très très bien, très très bien, très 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 bien. Il est Dieu, il est grand, il est le Dieu de notre vie. Amen. S'attacher à Dieu ou attache-toi à Dieu. Amen. C'est ça même la base. Tolobakango Mingi ne vient pas à l'église parce que, ne vient pas à l'église pour. Amen. Aucun homme ne peut changer ta vie. Aucun homme ne connaît ta vie. Dieu connaît ma vie, Dieu connaît ta vie. Et c'est pourquoi thème et allélo, conseil et allélo de la part de Dieu, attache-toi à moi. C'est Dieu qui parle. Il dit attache-toi à moi. Amen. Attache-toi qui Job. Il a été moqué, il a été isolé, il a été repoussé. Mais ce qui m'a intéressé, prédicateur à l'Obiboye, même s'il était déjà attaché à Dieu, malgré Nyonso Batobalobaki, Job n'a pas quitté là où il était. Spirituellement, il est resté à son adresse, c'est-à-dire dans la présence de Dieu. Physiquement, il est resté dans la même ville. Amen. C'est ce qui a fait que Baoyo Basekaki, Baoyo Batiolaki, Baoyo Bajujaki, dans le même milieu, ce sont les mêmes qui ont vu la restauration de Dieu. Amen. Osana, toyana église était pour na koya. Toyana église était pour na bilamba, pour na classe sociale, pour na voyage, pour na banda, mais toyana église pour na nzambe. Parce que si réellement nous venons pour Dieu, quelles que soient les difficultés que nous pouvons avoir, quelles que soient les circonstances qui peuvent arriver, dans notre vie, nous saurons et nous aurons la certitude que si je vis pour Dieu. Ce qui m'arrive, c'est parce que mon Dieu a permis et la parole de Dieu me dit que tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Tout. Le tout en ezali T-O-U-T. Tout. Ce qui peut t'arriver si tu es avec Dieu. Si tu appartiens à Dieu. Amen. Non mais témoignage, alléluia, Nini Junior et Salinga bien. Amen. À chaque spectateur, réellement spectateur. Mais il a compris à un certain moment que non, je m'attache à Dieu. Parce que c'est Dieu qui peut te donner là où l'homme ne peut pas. C'est Dieu qui peut te relever là où l'homme ne saura jamais. Tes parents peuvent t'aimer, mais tes parents ne peuvent pas te donner la vie. Celui qui est l'auteur, le sécurisateur de la vie, c'est Dieu. Moté à lobby, lobby toyebi ango, oh lobby eleki, nous savons. Notre passé, nous le savons, nous le connaissons. Notre présent, nous sommes en train de le vivre. Mais ce qui arrive demain, personne ne sait. C'est ça l'avantage de s'attacher à Dieu. Ce qui arrive demain, personne ne sait. Mais Dieu le sait. Dieu le sait. Si je suis attaché à lui, il fera en sorte que mon lendemain soit heureux, mon lendemain soit un témoignage, mon lendemain soit sécurité, afin que je suis aujourd'hui avec lui, je resterai avec lui, je mourrai avec lui parce qu'il est éternel. Alléluia! Alléluia! Ne suis pas ce que les autres disent, suis ce que Dieu dit. Beaucoup sont des juges des autres. Amen. Comme les amis de Job, ils ont jugé, mais ils ne savaient pas à quelle étape Job était avec son Dieu. Amen. Ils ne savaient pas, mais Dieu seul savait ce qu'il était en train de faire avec Job. Et Job, qui était en Dieu, il savait aussi. C'est ce qui fait que, ata komaki na suka, boebi phrase na ye yanini, ya kitoko
kitoko ya malonga. Amen. Même si je n'ai rien, même si la chair va couler, même si je resterai seulement des ossements, mais j'ai la certitude, je sais une chose, mon Rédempteur se lèvera l'Éternel. Mon Rédempteur se lèvera l'Éternel. Mais pourquoi il était son Rédempteur? Parce qu'il était attaché à lui. Parce qu'il savait que atabato ba jugé yé amona kanakati ya motema nangai ayebi que dans mon cœur il n'y a pas de variation, ayebi que même dans les secrets je lui appartiens et je marche pour sa gloire, je marche pour son œuvre. On nous a dit que s'attacher à Dieu c'est s'attacher à son œuvre. L'église de Dieu, l'assemblée de Dieu, misala ya nzambe, c'est pour ceux qui appartiennent à Dieu. Mais comment toi tu peux dire que tu es attaché à Dieu? L'église c'est sur rendez-vous. L'œuvre de Dieu c'est tantôt plus tôt. Pourquoi? Ah non, tu as donné une expression là. Fantastique. L'autre c'est ah non, on appelle fouling en mémoire. Et puis non, mais là c'est un mot nouveau. Fantastique. Tantôt commis, cocastique. Non, fantandé à bien. Cocandé à. Amen. Non, rentrons réellement à Dieu qui nous corrige par sa parole. Bien-aimés, ne rentrons pas dans les erreurs de ceux qui nous ont précédés. Oui, bien souvent, Moïbi, ok, un voleur professionnel. A Rolanda télévision, na ba master na ye. Amoni ba gangi Moïbi, ok, ou bien ba beti ba massage akufi. Au lieu aloba ke Moïbi eza mabe, akoloba nini? Ah, basala ki erreur. Place ande wana bakotelaka na fenêtre te. Eza problème à kotela la fenêtre te. Eza des problèmes ya acte Moïbi eza mabe. Amen. Quand je sais que cette attitude-là est mauvaise. Amen. Et surtout aujourd'hui, la grande leçon, quand je m'attache à Dieu, je sais que seul Dieu est juge. Seul Dieu est juge. Yo tamboli na makambo ya nini ya moninga lokola Eliphaz. A commis même kopesa jugement ya Job. Tu sais, okosa kabiso tokanisa kozalaka nzokande tala misala no mabe place de commis nana ebiso keza misala mabe ezala ya mabe ho ezala ya malamu ngai vi na ngai na maboko ya Nzambe. C'est lui qui a le dernier mot, c'est Dieu. C'est pourquoi Job n'a trouvé de salut, n'a trouvé refuge que auprès de Dieu. Son attachement à Dieu était sa force. Laisse que notre attachement à Dieu est bimana slogan et comme à notre vie pratique de chaque jour. Non pas parce qu'un ancien t'a dit, mais parce que Dieu t'a dit et qu'il est en toi. Tu seras toujours présent dans son œuvre afin que la gloire et l'honneur puissent lui revenir. Nous nous mettons debout, nous remercions le Seigneur pour sa parole. Nous lui disons merci parce qu'il est Dieu. Nous lui disons merci pour cette bonne parole qu'il a donnée afin que nous puissions réellement être restaurés dans notre marche avec lui.